vérité. Ici c'est MJ, alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Miguel Niema, Solo la vérité. Bo s'abonner, bo s'abonner, bo s'abonner, kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, eh, pona ba artiste na bino et puis pona ngai. Donc voilà. Je vous embrasse. Solo la vérité. Alors ici pour Miguel Niema, suivez tous la page Solo la vérité. On est ensemble. Solo la vérité. Miguel Niema, pas de Luanda, mais de Paris. Miguel Niema, Miguel Niema, pas de Luanda, mais de Paris. Miguel Niema, pesa mbote na fauteuil ya kisa na Angola. Pardon chérie, la télé. Miguel Niema, pesa mbote na fauteuil ya kisa na Angola. Pardon chérie. Voilà. Côté na bino. Merci beaucoup, voilà. Président. Tozokota donc voilà. Coupez dans ma caméra, s'il vous plaît. Ouais. okata mo caméra mpo ezalaka cache pardon Caméra. biso kosala président nsima mwa moke. Ok, prise, action. Qui Ouais, na filet Arnaud Wambi, c'est Tina na cinéma. Na ntango na su jamais bakoma na bino na émission na ngai ni ata moto ayambi ngai ni nasali émission na ntango asu bakoma na bino te. Merci na ndenge eleki na lumière, merci ata bino filet. Merci vraiment na nyonso eleki, merci. C'est Tina. Awa Pardon? Awa Na na quatrième quatrième rue, na parc. Parquet général à quatrième rue. Est-ce qu'il faut assurer vraiment que non, bina filé? Na démenti bango nyonso. Ndenge nini? Alia papier te ata bamakolo te. Bongo Arnaud Wambi? Aza pede te. Aza pede te. Nini epusaki oloba biloko wana ke Arnaud Wambi aza pede, bina filé alia bapapier ata makolo? Yaka monde internet ndenge ekendaka par rapport bango balobi, biso mpe tolobi. Alors je n'ai rien à voir avec Arnaud Wambi ni bina filé. Je n'ai aucun problème avec eux. Un mot de la fin. Un mot de la fin, merci pour tout. Un mot de la fin, merci pour tout et merci aussi à Non, non. Bina Filé comme ça s'est passé de la lumière. Tout le balingala, maman, ça, émission Aboyi. lingala. Oui, nalo balingala bina sala bina Voilà. français. Merci na Bina Filé ndenge aboyi Te full makambo boss, ke musika. full boss. Bina Filé full boss, merci na ndenge aboyi makambo ke musika to suka na parquet. Ndenge pa limbisi nga, c'est bon, merci na sepeli. OK. Ope mpe mwa bina mokonzi ata mwa mbote mama. Merci. Bibi Nefile, c'est Tina. En fait, c'est juste pour m'excuser. Dans ma réunion, soit nous la télé ou soit sur YouTube. Donc, je n'y pensais pas qu'on pouvait arriver jusqu'ici, mais moi, c'est que déjà, je n'ai pas de choix. Je m'excuse na ba propos na tena qui pour la bino. Je demande pardon, c'est tout. Merci. Bonjour na bato tout botalanga, eza Jemima, gros bébé de la presse congolaise. So nasali vidéo oyo d'abord c'est demander pardon na artiste Bina Filé, le full boss, et puis pardon à Arnaud Wambi, ndeye moko Bina Filé alobaka l'homme c'est l'homme en cœur. Alors à partir d'aujourd'hui, ngai Jemima nakoloba esu mambo ya artiste Bina Filé te. Ezala mambo etali orchestre na ye, vie privée na ye, o soki atambolaka ndenge nini, nyonso tu oyo elobamaki na émission oyo nasalaki na concert na nga. Komona nani? Tina nakolobaka esu makambo na ye te. Donc à partir d'aujourd'hui, nga Jemima nakoloba esu makambo na ye te. Alors encore une fois nazosenga pardon d'abord na Arnaud Wambi parce que moto oyo a porté nga plainte eza Arnaud Wambi, yango nasengi ye a excuse ngai. Osali combien de jours? Jour moko. Osali jour moko. Ah. Bon, assuré biso na niveau na miso ya l'État, est-ce que soki tozongi lisusu émission ke na kombo ya Bina Filé to na kombo ya Arnaud Wambi? Te, na kosala yango su te, kosala susu émission na te. Papa, tika na posé, je suis journaliste. Tika na posé, c'est une vidéo, ça va rester une vidéo. Maman. Oyebi déontologie ya journalistique nde ezali. C'est diffamation nde ezalaka. Okoloba eloko selon bainformation, bi selon information. Parce que confirme bi selon, oconfirme te. Mais lorsque oloba eloko moko boye te, non. Wana sikoyo nazoloba ngo devant l'état, bato tu baza wa Ibrator atikala jamais kovandisa ngai na kiti mpo aloba na ngai ke Jemima akende koloba boye na artiste Bina Fili. Asala yango wana, asala yango te. Malgré na travaillaka na ye, atikala kosala yango te. Mais est ce que oyebi ke otosala so émission mo otie numéro ya police na internet, obanda obenga obike no babipi neti oboki, tout ça, est ce que oyebi yango? Wana eza numéro nasala, ezalaki video nasalaki, ezalaki nangaki na eloko te, ezalakisa bino. Police moto anda obenga yango. Nayebi kutu te. Otya na internet. Te, natie numéro te, natiaki nini, son numéro, bayebi numéro te, eza kaka babenga nini? Audio. Audio yango nde ezalaka audio, nde ezalaka app audio kaka nde motu bayokaki mpo omona keno nayebi nabala ba mission nabi, nayebi motu nasali mabe te. Mais bino bomona nazotambola na mokili, soki likambo ekomeli nga, boyoka déjà nde nini bato baobenga nga, bazoloba na nga. Donc c'était ça. Obanga. Donc une fois de plus encore, je demande pardon à Mwami et puis mama Bina. Et l'artiste Bina Fili. Parce que ndosali video boye etake yo soki batya na internet, esala ndeni? Bon, mpo na ngai esala ngai eloko te. Pourquoi? Parce que ntina yambaki tina na monoko na ngai, natikali kofinga ni Arnaud Wambi ni l'artiste Bina File. Donc ngai, mpo na nga, même si bozongo botiango na internet, bopartage yango partout, ekozala ke naza kaka, nazala nga kaka Jemima mpe nakotina mosala nanga, mais ezala kaka ke nakotikalaka nde koloba lisusu makambo ya Bina File te. Donc ata chroniqueur apose nga question, ata chroniqueuse apose nga, donc nakobisaka ke non, tosoya makambo mosusu wana, kotuna nga te ou bien tokata émission. Est ce que koloba neti naye na concert no atikali concert no wana mosusu? Bon, si elle continue ça, atika yango, parce que diffamation déjà, na émission nalobaki neke no, diffamation contre une personne eza déjà mabe, eza infraction, na rappelaki yango. Donc soki amona video ou alors bato tuta bamona yango, banini, atika, asibandela yango osu te. Voilà, nasali video oyo de mon propre gré. Donc nga mo namonaki ke non, nasenga l'artiste Bina File excuse, parce que naza mpe moto na contribua na parcours na ebandela carrière ya mosala na ye, na mwa énergie na nga, na mwa kovanda, na mwa boye. Donc na contribue mpo nalingaki mpe mosala na nga, mais loko tokabwani na mosala, ekende ko ekomi boye. Donc je ne parlerai plus de Est ce que oyebi ke pour le moment fiancé Arnaud Wambi bakabwani par rapport à vidéo osalaki oyo neti mpona fiancé nde bakabwani? Ase réconcilier na mobali na ye. Donc alimbisa mobali na ye, et puis soki akangelaki nga mpe kanda, alimbisa mpe nga. C'est une dame comme moi, nakolinga mpe te baloba bongo na nini, mais eza bapropos mosusu oyo peut-être elekaki na émission, nga mo nayaki elongwaki mpe déjà, mosusu mpesa elongwaki. Donc je vais faire que non, soki émission ngo eza na internet, je vais retirer ça pour que bato batala mosusu te. Voilà. Mais Arnaud Wambi wana epede te. Te, aza pede te. Nde oloba place wana. Aza pede te, parce que nalobaki mpe na émission, non? Non, aza pede te. Nani, Arnaud Wambi, nabaki même na émission, nabaki non, Arnaud Wambi, nga na travailla, c'est un homme, aza oyo ozoloba te. J'avais dit ça à l'émission. Voilà. Nani epa Bina File, po ye moko Bina File, Bina File déjeuner na ye yango. Oh. Oyebi déjeuner Bina File? Oh. Sikoyo soki avandi ere, avandi aolia, aolia, oyebi ayemba nini? Ayeba nini? Appelez-moi le chèque du maître, le chèque du maître. Ngana oyebisa. L'élève du maître. L'élève du maître te, ba l'élève du maître batanga bo bébé butu te. L'élève du maître ye wana. Oui, 00240 243, oyoki yango te? Oyoka nzembo ndenge ezobeta 00243. Eza na succès te, ezobeta te lokola babosoku. Bosoku nde. Bosoku, bosoku. Nayebi bozotuna nazolande. Nzembo wana ezalaka boye: nayebi bozotuna nazolia papier mpo na nini, nayebi bozotuna nazotambola makolo ngulu mpo na nini. Yango nayebisi yo. Omonaki na baketch makolo. Sekele ya motema nakoyebisa moto te, bacontrat na sinya kilo elekelinga kilo, nde bokomprenaka te. Ocomprendre moto baso avandi ka abi. Oh. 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 Batéléspectateur bocomprendre. Non, donc nayebi te, franchement, hein. Bato botala biso, je suis émotionné, naocomprendre elekala te. Tino komolia bapapier. Nga komi na bina filet. Ali yango nyonso bongo belia ndamndam. Wana oseka pampa. Mabi ana ambi mikolo nabi obi nde mana bana moto wabeta nayebisi yo nde mana bana pusu bana moto baumela moto bafanati nde bana moto yo ozomona te natamba so yo somona bafanati bana moto. Est ce que makambo ozosala oyebi te ke no bina file aa na barelation, akoki mpe kolukisa yo? Oza mwana mwasi, otambolaka mpe partout, msuka aye te, bato mosusu akoki komenace yo. Oza consciente? Ese nga na fingi, ese nga na fingi. Koloba moto alia papier mouchoir akendaka na Brazzaville kuna. Référence na ye ti ese nga na fingi lelo so so naoluka naoluka tina la cinéma mo awa aza na tatu mo ana lipeka nema mo aza na tatu mo na likolo, eza référence na ngai ezi apersa awa mikolo akomata babagi mingi mingi boye lokwa Karine Mokonzi, ocomprendre nani? Eza référence ti te bosuko nga napesa référence abina filet mokosala ne kolia bapapier, ocomprendre? Nofinga ye te, napesa si baréférence na ye. Asalaka miziki ya manzanza, miziki ya bana moto, miziki ya bawewa ya manzanza. Mais ya oloba mpe ke no bamusike ne to ezobeta, oleka boye partout, ye na ye biloko adon dedie na avis de recherche ka wana mibale. Yango kaka, yango mibale wana kaka, yango mibale wana kaka moto etie ye mal à l'aise. Émission nyonso bina fili alekaka, ocomprendre? Émission nyonso bina fili alekelaka contremaître na Ibrator. Ah bon? Sans Ibrator nana bina fili ozala te, sans bacontremaître bina fili osala miziki te, mpo ana moto atia na etembe te na minute na génération na bango, ocomprendre? Ye moko, ye moko vie na ye, ye moko papa na ye eloko te. Crisis emeli ye di do do du ti di di di. Ya biye soki alekeli baémission na ototala émission mo dernièrement, alobi ye aza bamituka na ye, aza mapangu na ye, aza na bakete na ye, bilamba na ye. Donc par là, ntango azoloba, c'est comme si azochrétien aleki président na yo Ibrator na makambo ebele. Locataire, moto aza locataire boni boye, locataire. Oh, azalaki na 18e mpo na information to pesa information, alongwe, azalaki na 18e. 18e alongwe susu? Alongwe na 18e wana r atindi mwana oyo mwasi na ye wana, mwana ngilima wana nani, Santa r atindi mwana na Santa na Chine. Après ayozwa mwana okomona nani, mwana komona nani, Epucha. Ayozwa r atindi Santa ake Chine, zwa Epucha tia na ndako, atiki Epucha na ndako na Limete wana na 18e, zwa Fifi si kene na ye Angola. Epucha na poto ayaki kini? Ayaki. Oh. Mwasi nde ndenge nayoka bayoka Clarisse Make adika wana mosusu. Wana mama moboko libana. Wana epave elilingi moboko libana wana aza papier wana aservaki kaka mpona kobokola bana, kolambela bana, ocomprendre? Na artiste, tout artiste qui se respecte azala mpe na basi ebele, c'est normal. Mais bina file, c'est l'artiste. Moto aza evoloko, moto alalaka te. Yo somona place bina file olala? Nayebi te makambo oyo. Yo somona bina file place olala? Moto aza evoloko, moto alalaka te. Siko de degré effet ya kolala te, yango wana moto ekoma lelo kozela. Yeah, bon. Vraiment, vraiment le temps, franchement, je ne sais que mon boulot. Tina Benga Binanga Kobe Naza Marmoloba, alors en tant que professionnel, donc un professionnel, il y a on a tout naïe pour que a expliquer donc ba réaction ça là, na peut-être so batindi kanda ngo eza boye pona nini. Lo izwelaka ngai ye. Mutu aolala te. Omoni ndenge yo yebi ndenge atambola. Oh. Bandela yango na cameraman nanga. Appelez-moi l'échec divin. Tala telema. Mais telemaka tout droit, telema boye lokola artiste atelemaka. Ah, appelez-moi l'élève du mai. Mais yo sikoyo ozalaka so soki nayebaka te mutu mobimbo so na babodi. Azaka makolo ezalaka. Mais wana boye comme toya mayanzi. Yango sikoyo nalinga nayeba. Sikoyo naye kocomprendre mpo nini aswana na basapato. Makolo eza déformation mpona mayanzi, akoka kosupporter douleur ya chaleur ya sapatu te. Yango ere moso alongoli na ye, aza na makolo ngulu. Bananga nayeba nayeba bina file moto andolata mwa sapato ezalaki nango iki moto andolata moto andolata sapato bina file. Appelez-moi l'échec dit mais Franchement, franchement, nasala émission mais oyo nakoka te. Ocomprendre mutu oli oseka eyebanaka te. So ofandi ata so aire mwa bamusicien baoyemba wana asimisi ko micro abosani e appelez-moi l'échec du maître, l'échec du maître eza na sens. Oyo motu mosusu mpe akotala mpe bamamsu tina. Baoyemba wana asimisi ko micro abosani e appelez-moi l'échec du maître, l'échec du maître eza na sens. Oyo motu mosusu mpe akotala mpe bamamsu tina oapprochaka Igende, olobaki wana ozalaki na bute Ige alinga yo atia yo kate zuwa. Boni boye kobine boye bapesa bor oyo est-ce aboye yango ayaya yaya tikako na sante nini, sante médiocre wana. Moto aliaka bapapier mouchoir, so ake na laboratoire omonaka bapapier mouchoir, bapapier mouchoir na libumu ya bina file. Kolia yango eza par rapport à nini? Parce que mauvaise haleine, so oza na mauvaise haleine, papier mouchoir esisaka mauvaise haleine. Oui, oui, papier mouchoir esisaka monoko solo, voilà. Sikoyo na ye na monoko solo na bapapier mouchoir wana, bilei na ye, ocomprendre contrat oyo akendaka kozwa na po noir ake oyo ya nani, eza komona nani yango, père spirituel na ye wana, papa Ngando, komona nyoko, komona yango ezala nini yango, nabosani yango, koba te, komba nyoka wana, nabosani yango. Akumisaka akumisa maître, aza kuna na Bakongo, amoki bakisi ya Bakongo ekoka lisusu te, ake akati ya Boza ta bakisi ya Boza ya makasi, taka eboma ye akufa. Bakisi ya Boza ya makasi, nazoyebisa. Wana propos wana, bato bafani mpe basepela te na okalingaka yo. Osouhaite liwa, nazosouhaite liwa asa mikufela déjà. Akufa combien de fois? Akufa nini? Bina fila sa kufa, yebi te bina fila sa kufa. Ndeni? Mama na ngai ye. Mpona clip ya cercueil? Clip te, cercueil te, mutu liwa na ye mobima yango bina fila sa kufa. Oyo totikala nango ezaka elilingi, elobi nango ta Fabrigas, elilingi ya pamba. Bino kasi Fabrigas ayemba nde mwana pamba. Ayembele ndeni ye mutu papa na mwana ayembele nini? Bango baye baza contre président na yo, yango ezoswa yo. Yesu Masiya, contre président nani? Président na yo Ibrato, yango moni ezoswa. Ibrato président, Fabrigas président ayebi na file baoza président. Nga naza contre bango, po biso baprésident na bango naza contre bango par rapport à quoi? Par rapport à nini? Yango bakino Fabrigas na Ibrato, président azaka Ibrato. Président ya Fabrigas, Fabrigas ti alongwaka maison mère, avant akota maison mère, abandaki epa Papi Kakola, azonikela Papi Kakola baketch, azotandaka, azoyembaka nyonso kaka bapesa chance akende komata na podium. Yaka yango soso oyebi yango te wana wana nani Ibrato na orchestre na ye na Ngilima, ocomprendre ti nani ye alongwa yaka alongwe maison mère, akenda koconsulte bango nde akende kokuta Ibrator aorépété déjà, aza na orchestre na ye. Ye azalaki na orchestre, soki ezalaki ya ye po anini? Esalema ndeni ke yakoma? Papi Matalatala, Matos Dacosta, Charlie Prince, ekokomiango kweta ye etikalaki papingo ya ye, papi apesi ngai motema ye, ayelele ya papi nzolele. Ya Nati Lokole Shilungu, Sisisiwa Hélène Kalema, Mama Bianca Ken Piana. Kabakaba ya mama zizongele ya Mimi Chikeva, zizongele ya mama papi matalatala ye. Kabakaba ya mama zizongele ya mama. Dominyenzi zizongele ya mama papi matalatala. Manzambi Baoto na Kabakaba ya mama zizongele ya ya Tonton Kapela mwana Suisse. Zizongele ya mama papi matalatala ye. Kabakaba ya mama zizongele ya mama, zizongele ya mama papi matalatala ye. Jokure Mbala ya Fali Mbala Kiswingi, Nana Motuka. Aluka basi na kombo na ye, atalatala nga na we ye nga nzalele icokilole nyaloposolo sila aumata baolia ye. Jean-René Sito na États-Unis, Radi Mbombo, Ligue Poisson na Brésil, Alex Weza, Deji Mukulu, Elion Mambeta, Augusto Mujikongo, Président Bébé Bala. Bato mingi bazwa pefe na kombo nanga. Serge Kinyambi 6 étoiles. Bato mingi bazwa pefe na kombo nanga. Gauthier Maïlo. Ngayo papi ye papi matalatala. Patrick Ekishe. Ngayo papi ye papi matalatala. pepe na kombo nanga. Ayoyo papie, papi matalatala. Ayoyo papie, papi Michel matalatala. Atundu Rihanna d'Afrique alinga basi na kombo na ye matalatala nzolele icwakilolenya lokozolo nzila o ebesise ebesose olukelanga ya papie papie papi matalatala Sapolo Ayo, papie papi matalatala Bato mingi bazwa pepe na kombo nanga. Rodrigue Mobondo Bato Hervé mingi Lubeka bazwa pepe na kombo nanga. Gelor Kinzenzi Ayoyo papie, papi matalatala. Papi Angambe Ayoyo papie, Gino Mokonzi papi Blouson matalatala. Teddy Boyembi le pétrolier Akiki Bengo ntango nazalaki na mbongo te bamasa bakiminga lelo nakomi na mwa mosolo bakomi kozongela ngai papi wana ngai oyo nandimi te anga papi matalatala ya selma ye masasaisi ya valeri mbongo papi de motikile diable nokolandu mituri congolaise ya papi matalatala bokila lokondo botaka bona bako botaka bontema emi bokila lokondo mouta ya bwende Mutwale Lisette Mondo Gila Mondo Pentacle ya Luanda kimetike molunge oye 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 kimetike molunge Alonga Nzala Lidie Lukamaka papi matalatala alanga ilombe o Lajo Muzombo Muzombo Lajo benange ntumbe alanga bontumbe Alain Masamuna bolekake lizo bamongo tokolangane doktere sosene matalatala ye eme matalatala ye le chauffeur eboninge wekaka ye bokume kolanga papa nienge kuleke kima nkomole Ya Mami Jema muta ya bonde bonkomo ebale o ozaliaka tili okomanganya manti koliaka bokulaka etumba mabele elishe nkoye koye nkume ekolangano ye Waisa Mbosa Didier Masamuna Cindy matalatala mwana mama matalatala papa na triomphe matalatala papa Dosha netosie Moto Mokonza Badawa matalatala papa na destine destine ya mama matalatala papa na jose playboy Nina Mbisi Mama na Dodiana olukelanga ya papie Anise Bamwela papie papi matalatala Papa Antonio ya Malisi papie papi matalatala mato Bato mingi bazwa pepe na kombo nanga. Yashi Commandere Bato mingi bazwa Japon pepe na kombo Héritier nanga. Mvama na Congolaise Ayoyo papie, Chicha papi Aboma. matalatala. Ayoyo papie, papi matalatala. Ifo Kito Komanda Gasi ya Joli Bongo Ise Bokanyanga Mai na Kikolo Clarisse Masamba Nana Masamba Luchi Ebala Odette Mafuta Mireille Kilo Tapi Kasongo Carlis Enuki Mwana Bayaka Abuni Patuki ya Lumière Alemba Boss Foule de Foule Lever Luzolo Mokili na mokili oyo toza bapaya ye Didi Kinwani Isaac Lokuli toza bapaya ye Kota Kofi Deveni Makaya aza mopaya ye mopaya aza mopaya Roger Sonangol aza mopaya Zala Mbila aza mopaya Bob Bilongo aza mopaya Anja Moïse aza mopaya Abedi Kamba aza mopaya Fise Wadole aza mopaya Ramse Mvwama Roi David Bikota Jean Ndombele le bibliothèque Tony Iloka Bongo Guardiola Ipokwali Fujiweza Batutundwe Bob Kikela Yaliziba José Wazekwa Yves Bokole Alain Matuidi triple nationalité Francis Kindu Boss Bob Océan Eugène Kanja China Rambo Toto Weekend Okota mbongo obina mbongo Alfani Ndongala Okota mbongo obina mbongo Jusqu'au Masola Okota mbongo obina mbongo lieve kongolo mbongo obina mbongo leze bravo mbongo obina mbongo Sadik Nzonzi e mbongo e batata mbongo Papi Maluku e mbongo dadu. Marshal mbongo, Général Veneno mbongo, obina mbongo, okota mbongo, champion nanga situliyebo presaki electromance yuyu mondele ya beti ya José Menga presa Peter Bulatulu mabele mame papa Fololo Juma Manjale okota mbongo bina mbongo, okota mbongo bina mbongo, okota mbongo Peki Jean-Pierre mbongo, okota mbongo Dukure Mazono mbongo, okota mbongo Thierry Mozare mbongo, okota mbongo Thierry Bolongo mbongo ya Dodo Makoso ye mbetulu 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 Skito moto pamba ye mbetulu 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 HC Mudiabantu mbetulu Ambrose Obaka mbetulu Karine Mafiela tout le monde ye mbetulu Tonton Kidoda Mama Rite Patricia Bokungu Tete Konde Omba Kifufu Sele Manzombi Serge Kata Yapi Shidoka Luyalu Pato leader Pato Centre-Ville Marthe Muchokele ya Cheri Koi Ekota Ekota ebima Julia Mawana Ekota Ekota ebima Olga Tambulu Ekota Ekota ebima José Ngalula Nakodiembela Nadiembeli Mape Matanga Nakodiembela Nadiembeli Tania Olenga Junior Mokoto Paiki Ngolo Nzete ya kwanza Lokola nsima mama Lokola nsima mama Lokola nsima mama Lokola nsima mama Maya Sika Cécile Mami Papi Flash photo Papi photo WWXL Alpha Mia la cité des fleuves Sosa Alberto Souke Mokuse Atalo Maître Jefang le missionnaire Mwasi na yo moko ozokokosimbe te mwasi na yo moko ozokokosimbe te watia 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 ewo Presa Mondo Mulula Kaskuta mwasi na yo moko ozokokosimbe te mwasi na yo moko ozokokosimbe te watia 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 ewo Chico Mushi Ingila Diable ngeli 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 igenyema ngeli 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 migenyema DJ Emani DJ Zododo Kaleba Kolota na Paris yobila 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 biloko ya salite yobila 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 biloko ya salite yobila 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 Evala mbongo congolaise mwasi na yo moko ozokokosimbe te mwasi na yo moko ozokokosimbe te wata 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 ewo Roi Bilamba Weston Chief mwasi na yo moko ozokokosimbe te mwasi na yo moko ozokokosimbe te wata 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 ewo Kapi Babashi Dodo Kutime Nzambe ya moto ngeli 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 mikenyema ngeli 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 Chalinière d'Angola ngeli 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 mikenyema ayaya lunda e bana basi bakendaka lunda kolukaka mbongo na bango pesa makambo ozwa makambo kandi alaji apesi pesa makambo ozwa Dr Patrick Fashion apesi pesa makambo ozwa makambo Rodrigue Matadi apesi pesa makambo ozwa makambo Landry Bola apesi pesa makambo ozwa makambo Abiba mwasi ya pembe pesa makambo ozwa makambo DJ Awilo Docteur Le Bourgeois Samba Loposo DJ Sarkozy Amalange Babuchuna Luanda Papi Kadiata Junior de Bandal Base Orange Base Barcelone Yoyi Luau Reza Palou Oli Sokoni Jogo Sami Masudi Papa na Samuel Antonio Namble One Abika mama Bika mama Abika mama Abika mama Gégé Lwemba mannequin de Paris Zoa Flash Makeko Trésor Putu Gaga Pasikiala Mondele Delor Bola Joko Na Paris. Piero Sabiti Lindondo Papa na Joyce Sabiti Ikete Bula Boutique. Mwasi na yo moko ozokoko osimbe te, mwasi na yo moko ozokoko osimbe te. Bamama ya Kishe, Bata, na Ojaenda. bata, Ya Papi Mwango, Papi Bosala. Omoni ndongo suki Ndeko Obama. Tika bilobaloba.